Rose Bonbon officiel, votre chaîne d'actualité, abonnez-vous massivement. Bonjour, bonjour, bonsoir, fidèle abonné, y'a Rose Bombo officiel, Galmi Kofox, Nazali, très content, y'a Robeta Masolo, y'a Internet, Awana, Rose Bombo officiel, Tala Esengo, et Tondi Sami Namouté Manangaï, pourquoi? Parce que, Ndeko Nabiso, Obazana Istanbul, se comporter le rôle à ma grand garçon. Ndeko Nabiso, Obazana Istanbul, se comporter très bien, se comporter le rôle à ma grand garçon. Le salaire du péché, c'est la mort. Le salaire du péché, c'est la mort, les fouti à ma bête, ali nini et ali koufa. Tant ou yo, ozo sacrifier vina opona ou fingarabaninga. Tant ou yo, zara toujours wana pour chercher à ko détruire. Oza toujours wana pour na rouluka ko détruire. Image ya Karine Mokonzi la baronne. Tala ma bête, wana rolandara yo. Ça dit, oza toujours wana pour na rouluka ko détruire. Image ya ba musicien compétent le rôle à ba faire rigole la justice des nuances. Hein, ba Karine Mokonzi la baronne, chanteuse ya solo, yebango ke, fimbo ya nzambe, kanda ya nzambe, et ko zara toujours l'icône yo. Nana lo bango toujours. Makizembe, c'est lui vraiment Oyo. Donc, à Sali Keba Koniker Internet, tout en a valeur les lots. Ça dit à Sambou ici, Moussala Internet. Pourquoi? Parce que à rencontrera toujours ba Bobar. À Salara toujours prêt pour nous louka ko créer ba problème. Oh, ba louke le route ma kambouté. Et Zali, pas si mingi, pe mawaya ko mona ba comportement ya ba tout le rôle à ba Makizembe. Talandenge salaire ya ma soume foutio. Talandenge salaire ya okene ko tonga ba Karine Mokonzi ba fait rigole à ba tout tout. Oh, ba sala moussala bon anenge ya bien. Et foutu yon kouba na kati ya Istanbul. Babua kayo na maya bangando bangando balia yo motema mabe okosuka okosuka mabe na kengratitude na motema mabe oyoza nango Makizembe Ken Piana. Alors Galmi Kofax na pesi mbote ebele na la Chine, na pesi mbote ebele na choupette officielle, na pesi mbote lisusu na yemoko Rose Bombo officiel et sika zali depuis Irlande ba mbote na ebele pesi langa mbote pa ya Richana Ngoi, pesi langa mbote ebele pa ya Rose Moulinfe, la femme de quelqu'un, sans oublier Marjeli Kaninda, Xbox, les porte-parole valables, la PCOP, Bambo Tenayo Ebele, Mère Fashion, Maman Yaban Ebele, Maman Yaban Ebele, Mère Fashion, la PCO, Bambo Tenayo Ebele, Maman Nabiso ya Kala, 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 Bibisha Mako pour éternel, Maman Mbo Tenayo Ebele, sans oublier la mère des opprimés, Maman Anne Mokonzi de London, la mère des opprimés, na vendu COP, na bien la mère des opprimés, Maman Anne Mokonzi de London, Bambo Tenayo Ebele, Osala Ebele, au salaire ébélé, pour ça, il aura toujours ébélé pour la banane, et ça, il aura bien mingi. Alors, la Chine, Galmi Kofax, après Sibino Mbote ébélé, la Chine, bah, fidèle abonné à Rose Bombo officiel, n'a eu que vous avez ma soleil qui est à Istanbul. Bota la n'engue, moi, na mobali, oyo, vina, et nios, tolobarango toujours, bobana rosambo, kamoko, moko, kanda, ya nzambe, nzambe, oyo, azope sa Karine Mokonzi la baronne, libala, nzambe, oyo, Karine la baronne, dans Karine Mokonzi la baronne, andimeli, pe, adosale, na motema, na mobi.
ba ako confondre banguna na ye ken pia na makizembe tana ndenge bebelio sa di yota ka munoko na Kinshasa bla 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 bale kaboye yo tongi yo zaleki numéro 1 ya kosangana na bakisi njoka pona kokende koluka kotonga Karine Mokonzi la baronne kubeta masolo négatif ya dibala na ye okutu mobali wana zadi mwana muke okutu boye okutu boye okutu boye pandeke ke Karine Mokonzi asala yo ma be mokote Karine Mokonzi asala yo loko mokote o kriya ba guerre na yo yo moko kolukara toujours ko pandaka sango ya Karine Mokonzi na ndenge ya mabe bato yo nyoso ba finga kala baronne bangwana nde yo okomisa bango baninga na yo bangwana nde yo preferaka opesaka bango micro na chaîne na wana epola chaîne wana ya patapuna ndenge bakongole balobaka. Alors tala comportement mabe ya makizembe bandeko na ngai ndenge bomise na Istanbul bakongole obazaka na Istanbul na Turquie bazwi moto balukaka bazwi moto balukaka balobi bien merci yo yo opandaka la baronne sango ya mabe si yo o se comporter mabe na internet tozobua ko na maya bangando tangu ba memaka na poto pa ya musicien to benga Tantine Fanny wana kombe kombe akomaka na Paris c'est-à-dire l'Olendo ya Paris donc a bosana ka ke partout ko zalaka a kotambolaka toujours na Tantine Fanny te a finga bandeko bazaka na Turquie a sosola donc a sabota Istanbul a finga a manka respect na ba père de famille o bazalaka kuna na Istanbul a finga finga bango a bosana ki ke Un jour, yepe na misika fourmi, et l'oro moro eko ben na yeka kuna na Istanbul. Tala lelo oyo, ndenge, ba récupérer na Istanbul. Ba na Istanbul, ba gangi, mototo lukaka, yeyo, la Chine, ya Karine Mokonzi la baronne, obazara na Istanbul, ba beleli, tala pe mototo lukaka yeyo, et oui, ba golwa pe ya fere gola ba beleli, tala mototo lukaka yeyo, to panzaye. Pourquoi? Parce que, asala ramusa na yema bi. Yonga lo toujours chroniqueuse il faut que ça la moussa na yo bien ça la moussa la na yo très bien ça la moussa na yo bien ce que vous na yo pour musicien songolo pakala ça dit koumisa yé dans les bons que l'ou karaté pour na osepelisa mouto yo koumisa ou luka au finga kabaninga ou luka koutarati na ba vie privée à baninga quel piano à kotati na vie privée à Karine Mokonzi la baronne. C'est-à-dire qu'un piano yé moko donc qu'un piano selon yé a yé bi koutou na ba ex ya Karine Mokonzi bien que Karine Mokonzi yé moko attend à m'en na misapi ou wana kuna koutou boye ou wana koutou boye et pire que ça a panzaka na ba sango ya donc na ba sango ya ba maladie na bango qu'un piano a panzaka yango toujours nyo sona na ide nini ya ko déstabiliser Karine Mokonzi la baronne et zali pas mingi pe mawa ya ngai na beleli bino ba abonné fidèle ya Rose Bombo officiel ça dit bo kende ko sekaye bo ke la mawate ba betier na Istanbul pene ba bo kaye na maya bangando. Pourquoi? Il est très impoli et ingrat, il est toujours là pour na luka ko panzaka ba sango ya mabe ko panzaka ba sango ya mabe bino bato nyoso bo finga Karine Mokonzi la baronne bino bato nyoso liste za mulai ya bato nyoso ba nguna ya Karine Mokonzi la baronne bo bana suka moko na moko boye bo bana ko suka ka moko na moko en vrai to bana nous vérité bande ko na nga ya la Chine mabe moko o la baronne sala ken pena to yeba ka yango pete to yeba ka pe mabe moko o Karine Mokonzi asala na ken pena te mais ken pena toujours le premier ya osala ba discours a mabe po na ndeko na ya mosi Karine Mokonzi la baronne ken pena toujours mutali boso ya retenir ba propos moko ya mabe po na ndeko na Karine Mokonzi la baronne tala ndenge le salaire du péché ça la rendre liwa a force ya osala rabatu mabe yeba ke balinge la kaobul ndeko na biso bina filé o sel na oka ande erreur bina filé o sel na yo erreur ya rokene ko sangana na mutu azana yombo bina filé donc bina filé o associé makambu na yo na mutu azana na mpoka na na mutu azana yombo na ye tala ndenge yombo ya ken pia na ekobe bisela yo makambu na yo pourquoi ke na tirki pourquoi oke ko sangana na mutu yo seven na ezali mabe bina filé ah okufuta na yo ngo cash parce que ba chinois la Chine de Karine Mokonzi au bazana Istanbul ça dit misu na bongo zalaka toujours likolo ya bato balobelaka Karine Mokonzi mabe bato nyoso batambusaka kombo ya la baronne mabe la Chine ya partout sika bazalaka balobelaka disons donc ba terre toujours misu na bongo likolo ya bato wana
tango ba récupérera bango toujours na kuzu balaksara bango ya minene malgré libala malgré concentration ya libala mais makambo soko ezali il faut to lobela makambo soko ezali il faut to pese lango comme il faut comme il se doit to lobela ngo po sala bien mingi to robosa na te biso nyo so tozali focus na makambo libala libala nde yango makambo libala nde ezali bendiction e utara pa ya kolo yesu libala nde yango wana oyo nzamba lobala mokili mwasi fa bala yango wana pe maloba ya nzambe ezali kokokisama na bomo ya Karine Mokonzi la baronne Karine Mokonzi la baronne mwasi moko mwasi nzambe mwasi abotama na etoile ya nzambe yango wana ba jaloux yango wana ba jaloux yango wana ba sorcier lokola ba ken piana ba botama yango wana ba ndoki lokola ba makizembe ba botama pona luka kobundisa mwana ya batu ya nzambe mwana ya batu ya mama mwasi ya batu ya papa na biso tigre mais tala siko esika mafinga nyoso na ba complot nyoso oke na kosangana na ba mikwape ya grâce temo na ba ona nyo ba kipeka peka na ba ona nyo yo ba kisi ndora sex ne ye bana rate na ba manike na ba tutu kosangana na bango pona luka kotonga ka Karine Mokonzi la baronne lisi ezali mulai boko beta maka moko na moko moko na moko boko beta maka pourquoi parce que vous allez ko se comporter ma ben internet pourquoi parce que vous allez ko bundisa be toile internet et toi la ngo ezali nani Karine Mokonzi la baronne et puis na papa na ye na muto ya benga toujours papa kulutu na kombo ya frère la Jésus de Niance ezali pas mingi pe ma wagal mi ko fax très content ya roya ko nosé bino ba boné fidèle ya Rose Bombo awa ken piana makizembe a betami ken piana makizembe ba niatie kuna na Istanbul pene ba bua kaye na mai ya bangando o ezali kaka ebandeli suite na ngo ezali liste eza mulai liste eza mulai boko beta ma ebele boko beta ma ebele liste eza mulai boko beta ma nde ya ebele vraiment ebandeko na ngai ba chinois bobanga na binote nzambe o apesi la baron libala nzambe wana pe ako regler ba compte ya ba yininyo so moko na moko moko na moko ya la baronne nzambe wana ko régler ba compte na bino quel piana yozane mutali boso mais oza ya sukate na sima na yo ebele ba ko betama na sima na yo ebele oyo ba chinois ba ko tia bango maboko e ko sala pena bien mingi pona ko corriger bino boye ba ko respecter bato Karine Mokonzi la baronne libala na yo ezali volonté ya nzambe Karine Mokonzi la baronne la chine tozali sima ya libala na yo Karine Mokonzi la baronne biso ba chinois tozana posa obala opesa biso valeur opesa biso lokumu yango na ngai na singi na nzambe na singi na nzambe ya Marjelika Ninda na singi na nzambe ya Rose Bombo na singi na nzambe ya mama Anna de London na singi na nzambe ya Richana Ngoi nzambe ya Charlie Binti na Finland nzambe ya Suza Limbondo akota makambo ya libala na yo ere mariage na yo Karine Mokonzi la baronne e pona bazozo nyoso boku beta manenge makizemba beta mina Istanbul abona tander sali merci.